Soto besana biso mibale papa. Ai. Sabe na nguya. Ah, Tila. Soy mwana Marie. La mort n'arrête pas l'amour. Nous sommes le reflet de ton image. Nous t'aimons toujours, cher papa Emmanuel Ndila. L'impolitesse de la mort. Promenade sans retour pour les pécheurs. Barwa bakoy kova na peti na bango. Bazali kolia ape komela. Liwa ekoti ezuma ko ekena ye. Ezongisi ete. O liwa ebi bakondite ebi semame. Papa.
toleka biso. Au Fongoli, on va déposer germe de fleurs et puis on continue. Bon.
Ai. Nzambe na nguya. Tila. Soy mwana Maria. Wamona nasize wanakulusumago wati emangi talemangi talapolo bakoti C'est bon, clôturez, prenez la maman. C'est bon. ya liboso to kotonda nzambe na oyo nyonso ya asili kosala po te ya lobi ke na ba circonstance nyonso to ko kokumisa ye to ali kokumisa ye na circonstance ya munene to sili kozwa ya liboso na ali kotonda nzambe kimia na ye oyo azalaki na ngwana mokili pe landa ye bipai nyonso ya zali to tikali bana bitike tata te mama te ezo tungisa bomo itango nyonso kasi yango ekoki kopengola kondima na biso te bino bozala na kondima biso pe kondima oyo toza na ngwawa tosangisa yango tozala bana tata moko mama moko na kombo na Yesu naza na mingi ya koloba te.
Ah, Venzila sale biso mabe opesi biso pasi kaka na moma mabe o nzambe alola. Ok na moma mabe Venzila moye to ya eza te. Moye to mono tamba suka eza te Venzila. Otiki biso na moma pasi vraiment pasi na motema. Tozolela kaka biso moko. Moye baninga baya kofanisa biso na ndako eza te. Moye biso to ya kuna eza te. Tokangami kaka na bandako toobima te. Toza no papa bana ebele oboti bana ebele toya kolela yo. Ah Venzila oke na moma mabe moma pasi. Eselo te eza nzela ya biso nyonso. Nzambe yamba molimo na yo na kimo pe mama na kimia. Biso totika ya kobosana ata mokolo moko te. Opema na kimia reposa pe papa Nzila. Adieu, merci. Pasi Nzila kenda apema na kimia parce que eza nzela biso nyonso. Eza eloko se yaki toloba nini topesi kaka Nzambe merci. Na bokilo ya dani. Papa Dani Venzila. Ah, na moment oyo mpenza bozotika biso moye tomonana na bino eza te. Juillet année passée 2019 totikaki yo bien. Topasaki bon moment na anniversaire ya Dani. Totikaki yo bien. Ozalaki ata na signe moko te ki oyo ya mamaladi te. Ozalaki bien. Oyambaki biso na porte yo na maman. Tokani mpe susu Nzambe susu abateli biso susu tokomi susu na 2020 oyo tokutana susu na juillet mais tokomi mpe juillet yango te opréféré otika no biso. Otiki maman na pasi. Moninga na bovandaka bino mbala otiki maman vraiment na pasi. Otiki biso vraiment na pasi. Toyeba ete koko otika biso. Nzambe azwaka lokumu. Otiki Dani na pasi. Otiki Evangel na pasi. Otiki Malik na pasi. Na bandeko mosusu na Afrique otiki bango na pasi. Tosala koboni. Nzambe ebo moto apesaka ye moko mpe moto azwaka. Tikaka nkembo lokumu. Ezonga na masanjoli ezonga kaka pa Nzambe. Na temps oyo toza suna eloko koloba tozanga kaka Nzambe merci. Koko ba David. Koka Jonathan, koka Priscilla, koka Meshak. Molimo nepema na kimia. Otiki maman na pasi Venzila. Otiki maman na pasi. Otiki pe mwana o Dani na pasi. Na tango efale Dani azala. Amona bisika ni papa na ya komi. Adresse o asika papa na ya poni. Siko na ba avion pe zate ba vol pe zate. Dani courage kaka. Biso to ba passager. Na tango oyo nde sikoyo nde toyeba sikoyo nde monene ya Nzambe nde. Tosala koboni. Nzambe azwaka lokumu bato nyonso tu oyo bapetre bandeko na bango na moment oyo eza vraiment pasi. Ozalaka makasi Nzambe ya konsoleka mitema na biso. Ba oyo mpe baza na hôpital Nzambe atia loboko na ye asunga bango. Mawa na ye ezalaka likolo na biso. Toyebi te Nzambe so alinga te ya biso nini. So peza fin du monde, so peza nini en tout cas toyebi te. Maman ozalaka makasi. Zalaka makasi. Biso bana o. Tokoveyeka po na o. Tozanga te kotiango na mabondeli. En tout cas merci beaucoup. Tani Nzila courage, courage, courage. Nzamba pambola libota mobimba Nzila. Pour na bozala na kimia. S'il faut même que azala mépriser, insulter, mais ceux qui ont appris à regagner Kimia, alors on a tout le monde azalaki toujours prêt. Azalaki toujours prêt. Je pense que Madame Nazoloba, Baobaye Baki, na vie, na temps azalaki vivant. Je ne pense pas que Bako contredire là. Donc, Traranga depuis na Botami, na Koli, dans un souvenir, moté il y a eu un problème na mutumoko boye. Vraiment, azalaki mutumoko alingai Kimia mingi. Azalaki mutumoko alingaki vraiment unité za makasi sika surtout azovanda na bato. Azalaki mutu rancune te, mutu ba problème te. Donc surtout ye kolobani kuti ezalaki soka meli mwa azwi mwa kopo, azwi mwa verre. Ne peut-être boyoka ki soka lobi biso tout nanda ko teba ki ya yesu azolo baseke si azwi mwa loko. Mais soka meli te boyoka jamais. Et puis azalaki mutu moko très réservé. Azalaki mutu moko très réservé mais souriant.
soki vraiment likambo asepeli abanda oseka voir même lobi namoni photo moko boya ye na retrouver encore sourire na ye. Alors on a moyen, c'est comme si c'était l'une d'abandon, c'est qu'à la face nana vient dire là vraiment papa moral n'a pas la naïe. Papa Ndila, papa moto. Sango na yo esali biso bien te. Musika na yo toyoki sango kufi papa. Utiki ata liloba te, okufi briske. May your soul rest in peace, papa. You will be missed. I remember last time I was in Congo, I spoke to you. We had a one-on-one. But now you've gone. It's just sad for us because this year when we're coming to Congo, we won't see you. Ozalate, to sekate, to solate. Bon, rest in peace, Papa. You had a good heart. Thank you for everything. Oui, tous allés on a Italie, au Bengama, il y a Noko Nabiso, Noko Nzila Emmanuel. Tous autres Nanjambe Ming, au Yemura Lobaki était tout est dans ma belle, tout sont dans ma belle. Mais le logo Toro va seulement pour Noko tout le temps. Oyo tovandi na ye bambula nyonso tu oyo tofandaki na ye, c'est quelqu'un qui n'a pas été conflictuel. Ezali mbala mingi soki makambo ezali toloba surtout neti akufa tolingaka mingi kolobela bolamu ya mutu, mais oyo nazoloba eza teke mpona kopakola ye bolamu te, ezali mpenza likambo oyo biso tukokaki kovivre epa na ye. Tovandi na Noko bambula ebele sans problème, alaki moto na kimia, moto oyo ayebaki kotia kimia na libota. Tozali kozongisa matoni mingi epa na Nzambe ndenge abengi ye akende kopema na kimia pe kosenga na Nzambe libota etikala na kimia lokola ntango ye moko azalaki kimia ezalaki, biso mpe oyo totikali Nzambe apambola po ete toumela ntango nyonso to na kimia oyo. Vraiment mingi ya koloba mpona ye eza te, mais eloko kaka tozosengaka Nzambe azwa lokumu ndenge asili kobenga ye na kimia, akei na kimia Nzambe azwa lokumu mpe apambola libota etikala na kimia. Merci. Ngai André Kambani na Ngirengere 18. Oyo awei azali tata leki na ngai. Ya mingi ya koloba ezali te. Po eza pasi nano ya kobungisa être cher. Mais naza kolela ye puisque azalaki être cher po na ngai. Mais nakolela ye ndenge Kristo mokonzi alelaka Lazare. Ndenge nauti koloba ya mingi ya koloba eza penza te, mais na bomba ya motuya epai ya tata leki na ngai. Moto akimia abana oluka kutu teke azala place makelele ezali yango ngai mpe na mekola epai na ye naza moto akimia nalingaka mobulu te place nga na vandi ya suka na kosengaka nkolo akoka kobombela ye esika oyo ya kimia oyo abandaki nango nano na se oyo vraiment abombela ye esika ya kimia ote mokolo ya suka oyo biso nyonso tu tokosekwa tozala na ye elongo. Merci beaucoup. Mwana papa Makeba kombo na ngai Makese Filemon. Vraiment tozalaka na commune Banba bokolo biso mpenza makasi mpe tozwaki likambo te azwaki biso mpe likambo te. Vraiment tozalaki na esika moko kitoko na ngai na ye lelo asili kozangela na mokili oyo Nzambe na ngai
osalaki bato na mokili esengeli babomela kasi akekaka na ndenge wana likambo te akende malamu esika na malamu moya koloba kutu yali tete oya kolela ti na sikoyo tata makeba ngai nde kolutu na bino bapeti bozali bino nyonso wana makese filamo yango naza kopesa ke totonde nzambe akomisa esika moko ya kimia akende kopemela esika kimia esili kaka boye merci kambo mingi ya koloba te ya liboso nazongisi nzambe wana merci oyo asali ete tomona su journée ya lelo mpe nazali kotika bino bana oyo baza na mboka mosika na maboko na nzambe nzambe ayeba kobatela bino nayebi ete sango mosika ezalaka pasi koleka biso bato tovivre yango bozala kaka na kimia bozwa nzoto makasi mpe mawa na ngai eyali ete lelo biso totikali bana etike ata azalaki nde makolo akisu na makolo te nakoki kozala na problème na ngai bamemi ata na voiture baye na ye na ndako na ngai alobi makambo mpe azongi na ye me yango te moto kotungisa biso mpo liwa ese ya kala biso tokoki kolongola yango te bongo tozala kaka bato toyeba komikaba na maboko na nzambe na kombo na Yesu. Amen. Merci. Papi, on sait que c'est difficile de me quitter, mais Dieu a voulu ainsi. Mon papy, je t'aime, tu es le père de mon père, jamais on t'oubliera. Même si on n'a pas eu l'occasion de te voir, on t'aimera toujours. Tu es notre amour. Adieu papy, que ton âme repose en paix. Adieu papy, tu es dans notre cœur. Adieu papy, tu es dans notre cœur. Adieu papy, tu es dans notre cœur. Bon, on vient de dire là, na mwana na yo, na tata mwa liloba mwa abuke. Ve, na yebi koza papa. Yo toyebi kolo, obota biso tshek sur la se. Lelo si kotika biso, nzambe zwa lokumu. Nzambe olinga biso mingi. Tozalaki na yo, tolembaki yo te na bapasi, na bisengo, na bamaladi. Bisengo mokolo na yo ke ekopema. Sike te molimo na yo, eke na kimia, nzambe azala na yo. Pese biso bakasi, tozali kololela yo elongo na bakoko na yo. Lekala kobatela mpe lekala koprotege biso. Kolo totika na maboko na yo. Yo nde ozali nzambe na nzambe toyebi mokolo oyo ifale sala mabongo. Ke ekutama biso na bandako tozali na moyen te ya koya. Tozala na misika, tozolela na misika kasi na mitema toza ensemble. Viens là, que ton âme repose en paix. Que ton âme repose en paix. Na pasi banzilaki apema na kimia paske eza nzela biso nyonso eza eloko se eyaki toloba nini topesi kaka nzambe merci nga bokilo ya dali tena moto aza mokolo nakendaka siki ete molimo ya papa epema na kimia na kombo na Yesu. Amen. Koko kembi koko ya vie napesi bino kaka mbote mingi bozala na kimia bomitungisama te mpona liwa ya papa pa dani koko dani ozali koko na nga po obali koko na ngai a vie aza na kati ya ndako na yo yo mpozaka mpe koko na ngai naopeso kaka conseil komitungisama mingi te zala na kimia po soki liwa se ye moto alongolaka yango azalaka te soki se nzambe esaka alongoli pema ya moto alongoli na ye kaka papa ake na ye kopema na ye biso mpe totika na mokili tozala na kimia po nzambe mpe ayeba kobomba biso kino mokolo yango mpe ya suka mpe kokoka mpe oyo ya biso nzela tokei tolandi ye tozala na kimia. Napesi bino kaka mbote bovanda na kimia bosala matanga na ndenge malamu bopanda matanga na ndenge ya kimia biso mpe tozozelaka so bato bauti cimetière tosimi nzela tokei. I'm here to say I miss you, Miranda. We were there for a month, me, my brother, my dad, my mom. We were there. We saw grandma, we saw everyone that was there. They told me about my dad when he was young. Everything that we did together was nice. Like we took pictures together, we laughed together, and rest in peace. Never forget. Never forgotten. Bakoko,
azalaki kaka côté, mais papa en même temps, parce que depuis depuis la Motama, il y a beaucoup de depuis mon bébé, il y a beaucoup de depuis Kobotamanga, jusqu'à ce que la loi qui donc azaka côté na qualité koko azali na qualité papa azali parce que na kolina maboko na ye azaki mutu moko tellement bien mémoire eza tellement ébélé souvenir eza tellement ébélé il y a temps passé na pas koko et on a encore le bezaka que Nzambe lokazi molimo na ye akenda kimia. Nzambe ya molimo na kimia parce que azaki mutu moko bien, azaki papa moko bien, koko moko bien, o alingaki pa koko na ye, alingaki bana na ye. Oza molimo na ye akenda kimia. Mpona biso bauti tikali tuza fier ya kozala na tuza fier que tozalaki na koko lokola ye batango nyonso topasaki ensemble na ye tuza fier nango et napesi Nzambe merci parce que apesaki biso ye lokola akei Nzambe aza lokumu na nyonso. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. You'll forever be remembered in our hearts. We'll always remember you. I'll always remember you. Parce que ozalaki papa, ozalaki koko, ozalaki nyonso. Merci pour notre bonheur l'excès biso ozalaki vivant. Merci pour notre bâton nyonso topasaki ensemble depuis l'enfance. Depuis notre enfance et we're gonna miss you. We're gonna miss you. We're gonna miss all the moments that we spent with you. We love you. Rest in peace. Dans nos acquis, when I was there like 4 years ago. Quand on a qui il y a 4 ans passés déjà, c'est pour ça qu'il y a un bon moment ensemble. On a espéré et prier que Nzamba batte la bino balena matondo pour que ton zonga tout le monde a la dessous et surtout souhaiter qu'un jour ton zonga c'est d'ailleurs sous beaucoup tana dans l'accès peu mon bal là parce qu'il est toujours bon mon aïe. Je me rappelle encore quand on a qui on a l'accès qui pas coco fauteuil. Et la fiancée là. Dans ma taille, il pas coco, il est beau, non? Assez calme là, oui, mon bal est tout quoi. Mais un jour, non, il y a pour que tout le monde pour que tout le monde et maintenant il n'est plus. Je rends grâce à Dieu pour tout. C'est là qu'il soit Nzambe, que Dieu soit loué. Ake na kimia Nzamba batela matondo atikali on veut que rêve nanga un jour ya oya na mobali nanga na bana nanga que beaucoup tanana bango voilà. Rest in peace. You're always going to be remembered. You have the place of a father in my life, in the life of my siblings. We're going to always remember you for the love that you shared with us, for the good heart that you had. May God bless you, Matondo, for the love that you gave to us as well. And I pray that God protects you. Nzamba pambola yo, Nzamba continue à garder you afin qu'un jour,
nanga oyo nazala nango toujours ya oya na famille nanga pour ke omona bango malgré bakoko aza lisu te nzambe akontinue kobatela pour ke enfin tozala na yo pendant temps molai. mbote na bandeko nyonso nazopesa bacondoléance nanga na famille Nzila mobimba bakoko bana famille Nzila nyonso likambo paso ezwi biso likambo paso ekomeli biso ya papa na biso papa Nzila papa ya bana ebele papa malamu papa na biso tolingaki yo mingi papa Nzila likambo ya pasi papa tozolela yo biso bana na yo tozolela yo na pasi na motema papa Nzila papa tokanaki vraiment toya tokundo na honneur papa tala pasi ezwi biso na mokili maladie ya corona esali biso pasi moyen eza te miracle tokoki kosala eza te papa na biso papa okende malamu nzambe alola yamba o malamu papa na biso tokala kobosana yo te bolamu na yo eganga papa Nzila papa ya bana ebele papa Nzila papa malamu pasi na motema papa tokosala nita biso bana na yo nde toza meme boye libandaka mpo bima papa folata bagan toza na bagan papa Nzila toza na bagan toza na eloko tokoki kosala te vraiment tolingaki yo mingi nzambe ayamba yo na kimia molimo na yo epema na kimia tokobosanaka yo te papa merci age à papa Nzila. Ah papa, tu me sais non bien au vie Nzila. Ah vie Nzila. Au coufi, na maman ma bé. Fait que vraiment toi y a biso nyonso to rendre ma dernier hommage. Mais na maman oyo. To quand même na banda ku na ba confinement to qui même pas au bouger. Biso no to za to qui même pas au sanganisi comme moi pour na olela au papa. Passe na mitema vraiment mes qui passe ma casse. Nzamba zwa lokumu parce que tu as décidé boye. To la kana ki to kuta na ne oyo. Tant to songa na au revoir papa, biso to kei. Année prochaine to yo kuta yo. Lobi a mama bo kuta ngai na okende su wapi. Ah papa Nzila kei na yo tiki biso, zeli même pas biso ke na yo. To tika na pasi pe mawa. Molimo na wepe mana kimia. Nzamba yamba ona demeure na ye. Amen. La présenter na condoléance na ngai na famille Nzila na kombo ya famille na ngambo Peti biso tozwami na mboka Paris lukumu masanjole zonge epai na yo nzambe oyo ndo pesaka yo pe moto botoli esengo eza kati na biso parce que balobi esengo mokili masuki ya pembe okumbaka poko mpe Nzila amoni bagénération na ye nyonso nzambe ezwa na lokumu biso tovandi na monde ya confinement waye todeplace eza te po toya komona place nde bakokunda papa mais après makambo oyo toyebi ke tokobongama papa tokoya korendre yo badernier homere na yo place batiki yo tokoya komona yo tika ete mabota nyonso eza na Congo mpe bazala kimia makambo nyonso eleka na kimia topesi yo adie ye Nzila adie. Bonjour, mes condoléances à la famille Nzila. Nouvelle à papa Jacques Bichon, un moment très difficile et à confinement. Papa, tout le qui s'en va coucher, ça qui passe, ça passe. Mais tout le monde va venir. Nous avons dit pourquoi il y a des ça qui a vie. Avant, on va dire que mon papa peut mal kimia. Kimia dans Zambie, ça nous connaît bien nos familles Nzila. Na pesi bino mbote ete nazopesa ba mes condoléances na famille Nzila ete nayebi ete ntango tozwaki sango oyo esalaki biso vraiment mpasi mingi ete nga nayebi papa ete nayebi papa moko vraiment malamu komona ye kozanga ye vraiment eza mpasi nayebi ete tokomonaka lisusu te vraiment yango ete nasengi tika ete papa molimo na ye pema na kimia nasengi mpe na famille nyonso bozala vraiment na kimia yango ete bible elobi na biso toutaki na mabele tokozonga mpe na mabele en plus tika ete ngolu na nzambe ezala vraiment likolo na bino na kombo na Yesu Kristo. Justement na hommage ya papa Emmanuel Nzila. Papa ozaki papa malamu biso toyaka tokutaka yo toliaka tomelaka ensemble mais toyei kosutuka na Kisasa
o papa nzila akufi tomona lokwa ndoto lokwa kake ebeti na motema po totika oyoka sanga maladi te tobenga bandeko na kini babi te pere penda akufi donc esali biso pasi na motema ebi etalisi biso etanke bala na nzambe en toutes circonstances to glorifier l'éternel des combats, l'éternel des armées eza te to rendre kaka matondo epai ya nzambe kola apesa biso kaka makasi to bande abande baple na biso ya mitema sho ezali te bino bato bwana kini kuna bosala makambo eleka malamu biso na circonstance oyo normalement fai tozala kuna mekuti biso na confinement bavole eza te eloko eza te donc eloko akosala eza te normalement fai tozala to rendre nini obsèque hommage na papa na obsèque na ye mais choix eza te sikoyo ndenge eza wana tozela bamakambo nyonso soki nzambe asungi eleki tokoya na kisasa tosala oyo tokoki kosala tomona ta place bakundi papa to rendre ba dernier hommage. Alors mes condoléances lisusu une fois de plus na famille Nzila Mobimba bayibanso bazali suna kisasa mama tondo courage ezali vie pasi na motema mais papa Nzila biso tokobosa na yo te biso bana na yo tu restes gravé dans nos cœurs tokosala tout papa tokoya tomona ta place bakundi yo papa que la terre de nos ancêtres te soit légère. Une fois de plus, adieu Papa Nzila, adieu Papa Nzila Emmanuel, adieu Papa. Jojo, I just want to say that I'm happy that I got the chance to meet my granddad. Every time I saw him, he had a smile on his face. It's going to be weird going there again. I'm not seeing him. I'm going to miss him. Rest in peace. My name is I just want to say to my granddad, rest in peace. And I never got the chance to see you, but I was planning to come see you very Mishak this summer. But I just want to say rest in peace and you'll never be forgotten. I'm Mishak and I love you and I miss you a lot. And I'm trying to come to Africa with this year, with this too, and rest in peace.